vanité, tout est vanité. Nyonso mokili koleka, mais liloba na Nzambe koleka te. Pasteur Justin. Merci Mosakoli Nankolo. Amen. Soko tangi na mokanda ya Riti 1:16. Okomona ezalaki pe na tango ya Riti. Amen. Emile azulongwa na mboka na ye Bethlehem azokenda na Moab. Na mwasi na ye Naomi. Amen. Bazokenda na maboko na makolo nesengo na bana na bango mibale. Alléluia, baba bashekere baba. Tango bakomi kuna Naomi akebungisa mobali, akebungisa bana mibale. Nzokande papa wana azalaki ni image na kolo, mwasi image na kolo, bakenda ko libérer Rite pour que aya kokota na mboka Bethlehem, akota na molongo ya Jésus Christ. Amen. Rite azotambola na Naomi, Naomi azoboya, azopekisa ye. O bazalaki mibale, Orp na Rite. Orp akome moso azange moniseli, azongi. Rite azoyebisa Naomi, bisiko kokenda nga pe na kokenda, Nzambe na yo akozala Nzambe na nga. Amen. Rite ayebaki te ngonga na ye esili ekokaki. Le temps de Rite esili ebetaki. Mwana na Nzambe soka ayebi ngonga na ye ekoki. Amen. Asimbaka yango, azalaka molende, ifakangama na muto yazane moni sili. Yango tozobenga pigeon, tozobenga ngaliem, tozobenga pene dervo lalu, bujala, tozobenga bino bandeko nyoso. Oza wana na badiadingi zape cité verte, selembao, boum, ngiringiri, boya, 80 jours yango. Ngonga ya Nzambe na bomo na bino na bandako na bino ezobeta, bozolala, bola mukaboya, bozala lokola Rite. Oya mona kitengonge beti, ifo na kangama na Naomi. Kokangama na Rite na Naomi, nde yaki kotinda Rite akutana na Boaz. Amen. Kokangama Rite na Naomi, esala kite abota Obed. Mutu oya azalaki stérile na mboka na ye, atika lobota te. Oh Jésus. Anyokwama Mosakoli, Rite alela, maboti ezoya te. Mais akota na mboka Bethlehem, mboka elobi kezali, mboka oyo ya kimia, nde aye kozwa mwana kombo Obed. Tozoyebisa bandeko oyo baza zinga 80 jours, le temps de Dieu dans la vie d'une personne. Ozolandanga na télé bomoko. Oza wapi na yebi te, oza commune nini na avenue nini quartier nini. Kolanda ye se tali distance te, futa transport. Yaka koluka adresse oyo. Soko zui transport ya hyper. Kita na maternité d'Hervo. Tuna avenue Drève de Selembo numéro 27. Soko komika kesika wana nare, soko tuni batunyo sobaebi Pasteur Justin. Toza wana chaque jour pona kobondela. Lundi toza kita ba mama, mardi toza na enseignement, mercredi adoration, jeudi combat, vendredi ata likambo na ye umela lokola Rite yaka. Ata likambo yango mokili balakela yo mabe, obotama na famille oyo ezanga caché. Outi na mboka Moab lokola Rite, tozobenga yo na 80 jours. Ozolandanga na moment oyo. Lobi toza na jeudi combat. Vendredi esika bonganga Nzambe. Amen. Ya Pasteur Justin eza mokolo ya alliance oya kutana na Nzambe. Eza mokolo ya vendredi. Tokoya na ba estre bokomona lolenge nini Nzambe
atravaillaka na basali na ye. Amen. Biso te ezaka yesu biso tondimela lokola mokonzi pe mobikisi. Oyo apesi biso manda na pigeon pour que quartier wana toyebi na nkombo na yesu ekokangola mama Mester. Amen. Nzamba pambolo pasteur Justin bien-aimé bolandi bino moko eza kutu commentaire ya kolobate boya toluka nzambe ya pasteur Justin oyo nzamba pesi révélation ya milulu ya 80 jours nga moko pe nazalaki kuna la fois passée na teyaki en tout cas na santaki penza lokito na molimo santu en tout cas bana na nzambe ba pambo maki bien-aimé ozana ba problème ozana besoin de délivrance ozana besoin nzamba kangola yo peut-être ozo tambola makambo ezo simbate ezana réclamation moko etelemela utakala chacun a sa grâce na yebi ke ministère nzamba pesi biso eza ministère à délivrance eza ministère ya kopambola pe ya kobondela pona bato atoza na mikumba ngo ya ndenge nini ifo nzamba kangola yo bien aimé soki mikumba eza na nzoto na yo ata babondeli lolenge nini po mona loboko nzambe eza mwa pasi yaka na milulu ya 80 jours na yebi ki okomona bikamwa pe okomona nkembo na nzambe okomona changement na kati ya vie na yo na yebi ke bato ya drève boza ebele ya ndonge kuna pigeon mobimba bato ya ipene bato ya kanluka kuna bato ya bwadi bato ya badiadingue munga fula kimbondo par-ci par-là boya en tout cas prière eza tous les jours kino mukolo 80 jours kokoka en tout cas pasteur na yebi ke prochainement koya na ba image akoloba mukolo nini prière kosuka en tout cas tokozala biso nyonso elongo na bana nzambe po te totombola kiti ya bokonzi ya nzambe bona mwa nzambe ezala likolo na bino koza pete zala wana parce que toko bondela biso nyonso tout à l'heure pona mboka na biso toko bondela pona problème na yo oyo umela utakala avant émission ici là toko déclarer en tant que la bouche autorisée par l'Éternel. Maman Samuela maloba omboka na yo peuple nzambe bazolanda yo baolanda télé bomoko par-ci par-là bazolanda yo nalingi quand même loba pe liloba oyo ko édifier peuple ya nzambe et puis pour la ministère pour la vision pour la révélation na yo que Dieu te bénisse maman. Merci maman Esther. Amen. Nous avons pas mbolayo. Amen maman. Amen. Pour ngai yoza moninga parce que tant tozali boso na bana na nzambe na musuninga na za mama. Amen. Alors na nzoto yoza mwana nga na boti. Amen. Siko tango tozali boso na nzambe tozali na molimo moko oyo ya esebisaki Yesu Kristo na kati na bakufi. Alléluia. Alors nzambe alola akanisa yo apambola yo akokisa posa bosenga na yo. Amen. Merci. Pe akanisa papa Justin. Pasteur Justin. Pasteur Justin. Alors c'est na nzela ya connexion nde toseni tokutani na kobosana nano te mama Shabani parce que nga na yebi yo na nzela ya mama Micheline Shabani. Amen. Ya za mwana mère isika azali nzambe alola asala ebola. Nzamba pambola bana la joie de l'Éternel. Alléluia. Kombo na ngai mama Samuela, la femme qui déplace les montagnes. Moi c'est kitoko ya papa Daniel Kitwa. Pour ezaka mwasi wana moko na mobali wana moko. Pona nga za kitoko. Nzambe akanisa ye akanisa pe libota mobimba ya les ouvriers de dernière ère église oyo. Nzambe apesi na tambusa yango eza mo etonga moke. Alléluia. Eza etonga munene. Etonga moke po yeso etonga moke bobanga te. Amen. Etonga moke nde ya ko binisa makamu minene na kati. Amen. Eza etonga munene parce que nga moko nazaki. Merci maman Esther. Po moto musundi a témoigner yo ke o ko leka bo bani ko témoigner. So ba tongo ba komi kuna ba alekaki na télévision alobaki bo siko oyo tozosala publicité ya Yesu Masia. Ntango yo ozolanda ngai nga nalobi etonga moke ezozela yo ya oti aloboko moko po mosala wana ekenda. Pourquoi? Parce que tozali corps du Christ nga nakoki kozala munoko to yo kuna ozala oboko ozolinga oya oti anga po tokoma moto mobimba lokolo mpe ntango azoyoka mbela oyo azopota mpe mbango liso mpe ntango azoyoka mbela azosala mpe nini azoya po totonga corps du Christ. Alors ngai naza nakoloba naza na ministère moko te
parce que kolo ministère azana kati na bomo na biso ye Jésus Christ oya kozana problème ya guérison tango aye akutani na liloba ko bikisa oya bota kati ya kobota bala kati ya kobala mais etindo nzamba pesingai ezali ko meme milimo oyo ebungi nzela ezonga na partirage eyoka liloba elia elonga na kosokor po tango moto azolesa nzoto na ye nzoto eza na santé memema molimo bato ebele tozomona bango tozosambela tozolukelongi na nzambe mais tozolinga mingi nzambe tozolinga biloko ya nzambe mais nzambe mpenza tozolinga ye te mpona kosala volonté na ye mpo tomona bikamwa na ye yango oyo na pamboli nano bana ya papa na ngai edina bala mpo ngai nauti kuna na pamboli bana mama na ngai tumba shaumba na pamboli mpe libota monene ya combat spirituel po oyo ngai nautaki na Équateur na ekozwa délivrance ya sida papa na bana na ngai akufaki na sida bana mibale na sida nde na maboko ya mama Toma Olangi Osho molimo na ye epema na kimia po soki na bosani c'est l'ingratitude. Pour les lobes passés dans Nzambe belé to bon sanaka mama na yo ya molimo et ce que outil parce que dans une mission lobi allez faites tout le monde de mes disciples mais outa ki wapi obima na nzete ndo komi na mokili alors nga vraiment na kobosa na te Toma boloko tanga sana libota mobimbo yo ko uta na ngane Équateur na ye mama te tata te natikali 27 kilo libota wana nde eyamba kingai na nzela na bango nde na komi lelo eloko nga na komi boy yango pe naza koyebisa bandeko na nga nzambe atiaki nga l'écart pona salaka vie pa na ye na lobi Seigneur tu me guéris de cette maladie de sida alors ana azosenga nzambe pesa nga mwana tango nzambe apesi mwana te azokoba mokolo azwaki décision ya kosala ya ko mokolo azwaki décision ya kosala ve alobi nzambe soko pesinga mwana wana mobali ngana kopesa mwana wana epai na yo mwana wana koza musali na yo ngatango na wakaki liloba na nga pe na lobi na nzambe na lobi soki okobikisa nga na maladi ya sida ngai na kokende ko témoigner yo na mokili mobimba pe koyebisa bato puissance ya kombo ya Jéhovah Rapha. Bien aimé, nous avons un Dieu oaza kanda na ezatan muke mawana za mikolo nyonso tu nzambe yokela kinga mawa po balobi l'ouvrier mérite son salaire misala mabena sala kina tambola kina ngo na nzela ekobo na nzela apite yo mamsozo mimono za kitoko nzoto na yo ozomona ngoke ozangebu ozoza mibali ya mbongo ozozo aboy mememo ngana za kina tanga deuxième république na zalaki hôtesse d'accueil wapi na motel nzekele ozalaki ya président Mobutu na Gbadolite alors to mono kingo ngana to zalaki final alors na kati na misala ya bonzoto résultat ngo pe zali yo zo sala nzambe pa kofuta yo kolandana na misala na yo o pe zo sala la satan azape na lifuti na ye o azolanda kofuta salaire ya masumu ezalaki kufa salaire na ngana keko suka na diplôme ni sida alors sida linga ke memanga na liwa metango na zongi ko am esprit pa na nzambe ko senga mawa na nzambe bible lobi na biso ilo veke ko descendre la nyo ya ko de les témoignages yango na mokanda na Ézéchiel chapitre 23 verset 23 lobi na biso awa 48 je ferai cesser ainsi le crime dans le pays tous les femmes recevront l'instruction et ils ne commettront pas de crime comme le vôtre. Alléluia. Nzambe lobi ngai nzambe na kosukisa misala nyonso tu ya mabe ya bosoto. Amen. Potango yo mama oza na libala ozotambola na ekobo. Tango yo ser oza kosambela ozotambola na ekobo pe ozozela nzambe apambola yo. Na ekulusu eloko nini Yesu asali. Pona tino na baba bali na note bazosenga nzambe pesa biso libala abondeli suka komi kotuna wapi nzambe na nga. Or que je dis les coulisses à cela qui mine. Aïdi que nous autres on a besoin d'un temple à Molimo Musantu, Bazu et Kataranzu Bedatien à Moutou, certains à Maboko, mais comme il a Makoro, Bazu Makoro Basaini, Bakangisi Angobo Babeti Sete. Cela veut dire nous sommes les acquis de la croix. Biso Siko Makoro na Biso Yonzamba Senin, Alobi Mama, Kangana Nonzoto na yo, Bomba, moto na yo mokolo yo kobala e comme nini résurrection makolo senini e fungwani otiki yango boy yango nazo ebisa yo ndeko mwasi ngai na zwami na monga fula sans fil na beni danga Samuela pona koma kiwana ezaki ngonda alors na luki na ngai tango nzamba bikisi ngai na zu délivrance e bongo kinanga na sani pour bien sauter il faut faire quoi retirer na zwaki moi esika wana nzamba timeki kuna na keko kutaka bato bakengeleke ba mapango bato baebi nano nzambe baebi nzambe na modele na bango
basambelaka kaka bataonda batatawo banzambe bokoko na bango mais nzambe alobi nanga yo okobanda musala awa yo oza apôtre de païen ça veut dire apôtre de païen ça veut dire natonga likolo na moboko na mutu te na ye mpona koluka babrebi babungi nzela na bilembo bikamu solo nzambe akangolinga eloko nini nakofuta ye. Alors je me suis donné corps âme esprit dans la ministère local combat spirituel nazalaki na tango nani responsable ya ba mission